suite ya mituna na bino na ekosala deuxième vidéo oyo pona couper sa précision sur mbongo ya libala oyo bazongisaka après le remariage na lingi na lobabuye soki ovandaka na mobali me abala yo te ozana mbongo ya kozongisa te soki pe mobali akufi ozana mbongo ya kozongisa te puisque bible lobi soki mobali akufi mwasi akomi dégagé na alliance nyos. Mais soki mobali aza en vie, il faut ozongisela ye mbongo puisque likambo ya libala mbongo apesa ki pona bana te bato mso babina nga so bobotaki ozongisa te. Non, babalaka bana te babalaka mwasi. Yesu azoloba satana ye wana zoya mais eloko na ye pana nga eza te. Donc soki yo mobali mso alinga bala il faut ozongisela mobali wana mbongo na ye po mobali wana pesaka mbongo po abala yo yangwana bala kio bana bazana rien à voir bana bazaya bino mibale eza bisengo na bino mibale bilengi na bino nde boti bana donc okoy koloba teke mbongo wana na kozongisa te po tobotaki bana te bana bazaya bino mibale bakotikala ya bino mibale boyokaki bilengi bino mibale ye apesaki mbongo po na bana te apesaki mbongo po abala yo. Donc il y a un soko lingi sou libala te to libala ekufi il faut zongisela imbongo po batia.